Voilà, ndenge na lobaki. En tout cas, na YouTube est comme très dangereux. Bandeko, bosa l'attention. Bato bakoma oteka molimo na bango ka mpona YouTube. Bato bakoma oteka réputation na bango ka mpona YouTube. Bato babosani bomoto na bango ka mpona YouTube. Franchement, eza mawa mingi. Bato bazopesa so bato valeur te ka mpona YouTube. Vraiment, c'est triste et malheureux. Franchement, eza regrettable. Basi bazo respecter sur mibali te. Mibali bazo respecter sur basi te. Na YouTube elobi mokolo aza te mwana moke aza te. Non, bato nyonso baye na YouTube eza te po baya komanke bato respect. Toye na YouTube mpona cause neti nga boye na ye na YouTube mpona cause kodéfendre Karine Mokonzi, kosoutenir Karine Mokonzi. Mais na ye te mpo naya kobimisaka bavie privé ya bato. Na chaîne na ngai, chaîne ya Mère Fashion eye te mpo ya kobimisaka bavie privé ya bato. Chaîne ya Mère Fashion eye te mpo eya koloba bamakambo ya bato. Mpona kobimisa vie privé ya bato, mpona komanke bato barespect. Non. Bandeko tosalela YouTube na ndenge ya bopropre. Parce que YouTube eza ekomi sikoyo très dangereux. Manque de respect, manque de considération, eza mawa to. Eza mawa mingi. Bana mibali bazo respecter sur ba mama te. Bana mike bazo respecter sur ba mama te. Mutu nyonso akolinga na ye ka afinga na ye mama wana ayebi vi ya mama wana te ka po akotisa baview na kati ya chaîne na ye. Mais soki ofingi bato, ofingi mama wana, osambwisi papa wana, apres oganye nini? Apres échanger yo nini? Yo ofime papa bato ou ofime mama bato, mais oza na mama. Est-ce que bozo kanisa makambo bozo sala? Oza pe na bandeko ya basi, oza pe na bana. Est-ce que bozo kanisa makambo bozo sala? Wana ka po boyebana na YouTube, wana ka po chaîne na bino etala mamini. Eza mawa to, eza mawa mingi makasi. Makambo bozo sala, bozo yeba te. To sala na biso, esala nini? Tokomona na mokolo nini? Balobi ngomba na ngomba bakutanaka te, me moto na moto bakutana. La Chine aza libana parce que na lobi na bino na ya kosala visite médicale. Donc awa nazozela trame na ngai parce que na biso na centre commercial ya Nantes eza coupé. Donc na koya na voiture te, impossible. Place ya kogare eza te. Donc na ye na trame, c'est mieux na trame. Voilà. Donc voilà la Chine. Là on a une lobela na bino, na loba na bino yango wana. À quoi aussi au filmer mutu. Otie papa bato na YouTube. Olobisi papa bato na YouTube. Olobisi mama bato na YouTube. Mais après ko gagner nini? Après eloko nini o gagner? Oui, to boyite o kotisi ba view. Na chaîne na yo. Mais après ko kotisa ba view. Après est-ce que sombi di wana yo? Vraiment. Pona nini bozo sala baninga bapapa ya baninga bongo na bamama baninga bongo? Vraiment bokanisa bozonga nsima bokanisa botika wana eza bozokunda vi na bino sans le savoir. So bato wana bozota bango bakolelela bino boyeba bisika bakolelela bino te. Vraiment. Est-ce que vous êtes obligé de filmer papa bateau? Est-ce que vous êtes obligé de cliquer papa bateau? Franchement. En tout cas, la Chine, à plus tard. Ciao, c'est bien Fashion de notre officiel. Bye. Bonjour la Chine de Karine Mokonzi, la baronne. Bonjour Nabino, Bambote Nabino, Nyonso, Bisika Buzari, Namusala, Bazolala, Baolamuka Bambote Nabino.
c'est Mère Fashion de notre officiel. Tozongeli musala ezali. Musala ezanango. Tobando sala comme d'habitude. Nalina pesaka conseil na bato nyonso. Oa kosepela na conseil nanga c'est bien. O pas kosepela te, gloire à Dieu. Zamba za lokumu. En fait nalina loba boye. Bandeko. Toyeba ko garder relation. Ko bebi sa relation na YouTube toka pona mbongo. Eza bien te. Toye na bamboka mususu ya poto toza na ba étranger. Surtout toza na ba étranger. Eza mboka na biso te, mboka na biso eza Congo. Mais bandeko toyeba ko garder ba relation. Tout ça là te parce que toyoka na ka ba voix toyebani na biso te toyebani bilongi te. Eza bien te. Relation hein? Kaka na voix wana ozoyoka mutu et que okoma pe un jour atokutana. Bokomi pe bien. Mais bino boza vraiment mitema. Mabe ba komoli. Trop motema mabe, trop kindoki. Trop sorcellerie. Trop sorcellerie. Nazotambola makolo parce que na okende pour ça la visite médicale. Sauf que obéli maladie. Donc obligatoire, il faut que ça la visite médicale. Voilà. Pour bailler basi santé ça toujours colombe. Voilà. Motema mabe les en internet na éviter. Ka pona ba view. Ka pona nini. Ka pona internet il faut salir bateau. Internet il faut que loba n'importe quoi. Internet il faut que cause la mutu du kambopo. Aux ba view. Internet il faut okende ko filmer maman muninga pose ba view. Internet il faut ko filmer mwana muninga pose ba view. Internet il faut que luka famille abandi wana pose ba view. Bandeko. Pour garder ba relation. Pour garder ba dignité. Hein? Vous osale la YouTube mabe. Vous osale la YouTube mabe na ndenga lokoso. Wana komi lokoso. Vraiment eza lokoso na kindoki sanani. Bovanda ezala mwasi mobali. Hein? Bokomi na bizaleli mabe. Bande kwa mibali bakoma ofinga basi. Basi bakoma ofinga mibali. Kapona batala yo. Après okozwa nini? Ndekwa mwasi ndekwa mobali. Wana ekomi motema mabe kindoki. Kindoki eza te koloka mutu na butu. Makambo ezosalama na moi wana eza deja kindoki. Wana eza deja kindoki. Franchement, na pesi bino ka conseil na tongo. Ko filmer tata muninga. Ko sambisa tata muninga. Lelo te lobi te. Ko sambisa pe muninga parce que boza na barando il faut bimisa bo salité na e bo soto na e. Bokeba. Bokeba, mokili eza trop compliqué. Bokeba. Bolelisa baninga te. Vraiment eza mawato. Na koti na trame à suivre. Voilà ndenge na lobaki en tout cas na YouTube est comme très dangereux. Bandeko bosala attention. Bosala attention. Bato bakoma oteka molimo na bango ka mpona YouTube. Bato bakoma oteka réputation na bango ka mpona YouTube. Bato babosani bomoto na bango ka mpona YouTube. Franchement eza mawa mingi. Eza mawa mingi. Bato bazopesa so bato valeur te ka mpona YouTube. Vraiment c'est triste et malheureux. Franchement eza regrettable. Basi bazo respecter sur mibali te. Mibali bazo respecter sur basi te. Na YouTube elobi mokolo aza te mwana moke aza te. Non. Bato nyonso baye na YouTube eza te po baya komanke bato respect. Toye na YouTube ona cause neti ngaboyi na ye na YouTube pona cause ko défendre Karine Mokonzi, ko soutenir Karine Mokonzi.
mais naye te mpo naya kobimisaka vie privée ya bato na chaîne na ngai. Chaîne à Mère Fashion eye te mpo ya kobimisaka vie privée ya bato. Chaîne à Mère Fashion eye te mpo eya koloba makambo ya bato mpona kobimisa vie privée ya bato, mpona komanke bato respect. Non. Bandeko tosalela YouTube na ndenge ya bopropre. Tosalela YouTube na ndenge ya bopropre parce que YouTube ekomi sikoyo très dangereux. Manque de respect, manque de considération, eza mawa to, eza mawa mingi. Bana mibali bazo respecter su ba mama te, bana mike bazo respecter su ba mama te. Mutu nyonso akolinga na ye ka afinga na ye mama wana ayebi vi ya mama wana te ka mpo akotisa baview na kati ya chaîne na ye. Mais soki ofingi bato, ofingi mama wana, osambwisi papa wana, après oganye nini? Après échanger yo nini? Échanger yo nini? Yo ofime papa ya bato ou ofime mama ya bato, mais oza na mama. Est-ce que bozokanisa makambo bozosala? Oza mpe na bandeko ya basi, oza mpe na bana. Est-ce que bozokanisa makambo bozosala? Wana ka po boyebana na YouTube, wana ka po chaîne na bino etalama mingi. Eza mawa to, eza mawa mingi makasi. Makambo bozosala bozoyeba te. Tosala na biso esala nini? Tokomona na mokolo nini? Balobi ngomba na ngomba bakutanaka te, me moto na moto bakutanaka. La chaîne aza na libanda parce que nalobi na bino naya kosala visite médicale. Donc awa nazozela trame na ngai parce que na biso na centre commercial ya Nantes eza coupé. Donc nakoya na voiture te, impossible. Place ya kogare eza te. Donc naye na trame, c'est mieux na trame. Voilà. Donc voilà la Chine. Oyo naye nalobela na bino, naloba na bino yango wana. À quoi soki aussi ofilme mutu, otie papa bato na YouTube, olobisi papa bato na YouTube, olobisi mama bato na YouTube. Mais après oganye nini? Après eloko nini oganye? Oui, toboyi te okotisi baview na chaîne na yo. Mais après kokotisa baview, après est-ce que osombi liwa na yo? Vraiment. Pona nini bozosala baninga bapapa ya baninga bongo na bamama ya baninga bongo? Vraiment bokanisa bozonga nsima, bokanisa botika wana eza bozokunda vi na bino sans le savoir. So bato wana bozosala bango bakolelela bino, boyeba bisika bakobolela bino te. Vraiment. Est-ce que vous êtes obligé de filmer papa bateau? Est-ce que vous êtes obligé de cliquer papa bateau? Franchement. En tout cas, la Chine, à plus tard. Ciao, c'est bien Fashion de notre officiel. Bye. Voilà mes premiers pommes de terre. Le baril. Des jardins. Ciao. Ah, c'est une limace ça?